Mbote mbote bana Congo, mbote bandeko nanga bana ya Congo, bana Afrika, bayindo nyonso bandeko nanga nyonso bisika bozali na pesi bino mbote. Ngai papa Lema na ye lisusu poto solola, ndenge to sololaka na la seule chaîne oyo epesaka bino bwanya boyebi ya solo na bonzambe. Oyo tolobaka bosolo, oyo topesaka connaissance na savoir ya éveil na biso poto éveiller peuple na biso to éveiller bandeko na biso. Ezali awa na Congo Africa TV. Yango nazali kosenga na bino bo partager émission, bo s'abonner, bo tindela bandeko na biso na Congo ba s'abonner na Congo Africa TV bandeko. Po mikolo yato wanopesa siko ba témoignage ndenge na kosala lelo. Na lobaka jour wana na kosala sumwa na kozongela lisusu lelo. Na kozongela lisusu omoni langa ngo ya France ndenge zokanga biso muno. Donc na kozongela lisusu koloba répétition, kozongela koloba lisusu on na lobaka jour wana pona kokebisa pona kosala veille parce que biso za lingomba te. Biso to sala kaka éveil ya peuple Congo, ya peuple Afrika, ya bayindo. Po tozomona actualité ya mboka ndenge ezokende, tozomona ndenge mboka ezokende, yango wana to sala ka yango. Yango na ye lelo po to solo la yango. Éveil et continuer, to la la pongi lisusu te. Mikolo bani ko pusana tozali ko kende bandeko. To longwa na mabe oyo ezala kati na biso bakosa biso tolongwa na kati na ngo. Tango ezali lisusu te ya kozala lisusu na banzela wana ya lukuta o babungisa biso. Tango ifwe ne bandeko ndenge tolobaka. O bozomona ezali Mvulus Kimbangu tata matwa na kati pe mama Kipanvita na suka. Véritable Mvulus Kimbangu ye wana papa matwa na biso ya azali na abimaka na Congo Brazzaville ye wana na mama Kipanvita. Mvulus Kimbangu o na utu kolakisa bino yeyo. Véritable Mvulus Kimbangu yeyo. Ngai ayela ngai boye. Nde bozomona boye, Mvulus Kimbangu ayela ngai boye. Ndenge nazomona ye boye ayela ngai boye. Donc lelo nakolobela mingi actualité ya mboka na biso ndenge ezokende et puis na kopesa bino témoignage oyo po éveiller bino po bokamwa te mokolo kokokisama ndenge makambo ezosalama bokamwa te. Donc na kopesa bino témoignage oyo Mvulus Kimbangu alobaka na ngai amemaka ngai place moko tovandi na ye boye nde tovandi boye ndeka na vandi boye ye pa vandi kuna nga na vandi awa alobi na ngai. Donc na koloba na bino témoignage wana suka. Parce que to comme na tango siko tu peux se rappeler ba témoignage au moins nazaka na habitude à repesa ngo mingi te nazaka ba témoignage belé na tambula ba tambusanga ba place belé eza pona ko s'inventer te mais ba tambusanga Mvulus Kimbangu tambusanga ba place belé na ninga ko loba ngote na ba soki neti esalami na ngote soki esalami te on a pesa témoignage te na pesa ngo na quelques-uns ya bateau to zaka bango proche makasi o bazaka na ngai pembeni vraiment na pesa na le bango moi muke net ya caméra na loba ya élection même en France ndenge Fillon arataka présidentielle Macron azwaka na loba kango pona mo balakisaka ngai yango ya Fayulu ndenge arataka présidentielle nde bazwaka pouvoir na monaka yango balakisaka ngango avant publier ba résultat na yeba ke Fayulu akozwa te quelque soit ndenge akosala parce que l'Occidentaux bakotaki na kati zaki tchoja si basalaki. Donc, nous sommes comme molimo ekosaka te papa ba mama nga banda na banda na zongela bonzambe na biso ya Congo bonzambe ya bolingo kintu adi nanu na mona likambuti la molimo be balakisi ngai be bakoko balakisi ngai bien Mvulus alakisi ngai nanu erata te ke erate salama te nanu te nyonso ekokisamaka nyonso esalamaka on zo bala bino na lubaka te donc nazana ba témoignage ebele na lingolo bango te mais lelo na koloba moi muke po boyeba quand même po to komi na ligne droite ne na lobaka toujours il faut to lamuka ba mama ba tata bande ko na ngai na ko banda kaka ko pesa bino susu mbote ndenge na lobi et puis na ko banda ko yebisa bino bande ko na bokeba
mikolo nde balobaka même na Bible na bino parce que na toujours Bible eza na 5% vérité 80 95% ou bien 95 ya mensonge po eloko nyonso po mensonge nyonso po simba il faut botia moi vérité na kati. Donc ya on koloba na bino lelo na actualité tozomona na mboka na biso bozomona mikolo yo ba marabu ba bimi ebele bato mosusu ba bimi ba pasteur ba révérend ba wuti na église kaka ba église kaka kosaka biso oye bomba o ba participant na complot ya bombomba mvuluski mbangu ya kubomba nzambe o ya bayindo nzambe ya mukili ya solo o ba bomba ye bango babandi ko bima lelo ko ya ko pesa ba témoignage ko changer ba makambo ebele so bo landi bango ba témoignage bazo pesa boko mona ke lukute eza makasi ba mibengi ba nzambe mais botala ndenge mboka eza komona pasi botala ndenge mboka eza la pasi ndenge mboka eza troublé mais balobi nzamba azali na mboka wana vandi na mboka wana azaka quelque part wana mais mboka pasi kaka place wana batu bakufaka nzala mais nzamba azalaka wana nzambe wana azalaka na mawa batu te donc ya sala batu po batu bakufaka na bango kaka bongo bo se poser ba question bandeko botika kolanda bato bazoya na ba YouTube na ba télé ba osala spectacle na bango ba changer histoire ya mvuluski mbangu nyoso so botaka YouTube omona makambo na zoloba ya bato bozomona wana ba changer histoire ya mvuluski mbangu nyoso. C'est vrai que ne bandelezaka malamu mvuluski mbangu azali nzambe donc mutu nyoso azaki pembeni ya landaki ye azwaki nguya azwaki mpeve azalaki nango mais lero bebisi musala ya mvuluzi ya nzambe kozala pembeni na yo susu te donc voilà ba bebisa musala ya nzambe donc on nyonso bazwa koloba baza nango bazosala ba spectacle na bango botika kolanda wana bandeko même na Bible na bino bakoma bolandaka te po bato bazoyela bino ba cravate ba costume koya koloba ndenge ba pasteur tozomona ba pasteur ba bishop banani bazwa kokosa bino nzambe na Bible na bino baloba na moi vérité wana ke bosolo boyoka yango na bato bozomona bato pamba do bato pamba ngo neti biso poso ko moni oyoki na zolo boloba ya yebi yango ndenge nini ya yoka ndenge nini donc biso nde bozo négliger biso nde pas makambu ya bosolo parce que biso to banga kanzambe parce que to yebi munene na ye po to yebi bakoko na biso to yebi nguya na bango do to banga kanzambe mon donc botika kolandaka bato bazokosa bino bazoyela bino ke bango boye anta baza wana ça fait des années mais mboka eza na pasi bazowangana basupporta président de la république mema peuple voter bango babimisa bango 3e 4e président mais lelo yo bango kaka bakomi koloba le contraire. Donc botika kolanda batu wana tokomi na tango oya ligne droite na tango ya ligne droite po yo tata yo mama fozonga na vérité parce que bakotuna yo oyoka kite makambo yo oyoka ka yango te l'air yango yo yoka otozolo bazonga na vérité tout zonga na vérité yana lobanga na bandeko nanga bo senga liboso discernement na nyonso bozo ka bo senga ka discernement pa ya nzambe mayele eleki nyonso bonzambe eleki nyonso bo senga ka discernement parce que na discernement ngani na zali boye na ko landa be mission nyonso o elekaka na YouTube même mutonga zo ganga ndenge na opesa mate ya ndenge nini mais na air moko ya oyebisa ngai ke azana nzela te egolakisanga kazana nzela te. C'est ça discernement. Donc bosenga ka mpa nzamba pesa kabino discernement est très important parce que kozanga di koyeba ezali wa pona omona lelo ba mama ba tata mingi ba omona kaka mutu azolo ba la YouTube ba omona mutu azolo YouTube ba moni mutu azolo ba komi kolanda ba komi ko benga ba so ko mutinda ba mbongo ba zo lia bino ba mbongo pour rien vuluski mbanga yaka po mutu nyo sasa la autonome mama tata bobala ni bozana bana na bino soki mwana no asa maladi senga na nzambe abikisa ye asalisa ye vuluski mbanga yaki bongo
yango ba chinois baloba la kisa mutu ndenge ko péché po même yo soko zate ye ako péché ako lia ke yo lingi azalaka na sima na yo bo mukolo yo kozala te besoin d'empêchement mwana na za maladie grave yo sikoyo oza soki wapi yango leta babengaka yo leta baluka babengo ba contacter yo pa ozali mwana na ko kufa or ke bakoyo po sa lo sambo mwana na biki so ba yebaki donc fo bandeko nyonso babengi ba chef spirituel o babengi soki banani so banani balakisaka bandeko autonomie wana papa mama okoki dépendre na batute il faut ozala na bonzambe musala mvulusi kimbango ya kosala yango wana yanga za okeno pesa mateya pa ya batu azako bima ko pesa mateya pa ya batu malgré azali na prison pour nini po batu nyonso mutu nyonso ayeba bonzambe wana ayeba komibikisa ayeba komibikisa ezani komibikisa azali kozala malamu kozala na bizalela malamu kotambola malamu kozala na bolingo kotosa mibeko pe kozala na misala ya nzamba mpungutulendo yango mvulusi kimbaka azako ke nosala yango po alakisa bandeko alakisa biso ke tozala bongo po tomibikisa parce que lelo soko za propre na miso nzambe okoki koloba likambo kaka siko dans 5 même pas une minute ekokisami likambo yo lingi oyo obi eza na pasi obi likambo ezotungisa yo na une minute ekokisami ezalaka toujours bongo nzambe aza vérité nzambe aza miracle te nzambe aza vérité parce que vérité ngo eza ngai vérité ngo eza yo mama vérité ngo eza yo papa donc nzambe azalaka vérité bino eloko zobuma biso bana ya Congo tozoki nolanda bato baosala miracle na bango azwi mouchoir asali boye abimisi yo mbongo azwi papier asali babimisi yo mbongo bino bato bazolanda bango wana atie loboko kwei na tunaka bino le bapasteur bazokweyisa bino echangeaka nini bakatiere mpo bakweyisaka bato te sikoyo echangeaka nini comment se fait-il yo pasteur ozwaka mai okomisa yango jus opesaka bato ozwaka pétrole okomisa yango jus bato bamelaka comment botindaka bato wana osombaka babougie ya rouge jour boye fo sambela na bougie ya rouge jour boye fo bougie ya bleu jour boye fo bougie ya vert mais mvulusi biso tolobaka tolanda mai ya mvulusi kimbangu mpo nzela na biso eza mvulusi kimbangu tomona place mvulusi kimbangu asimba bougie te azwa bougie te akomi kolakisa bato ke bosala boye na bougie tomona yango te esalama te mvulusi kimbangu ezalaki maloba sasumuka na kombo nzambe mpungutulendo moto alamuki sasumuka na kombo nzambe mpungutulendo na kombo ya Yesu te mvulusi kimbangu ayebaki Yesu te basola na Yesu te mvulusi kimbangu aza kotambola na lobaka na bino toujours na mbasi oyo bobengi na français ange ezalaki nematadi maludi kombo de ezalaki nematadi maludi mvulusi kimbangu atikala kotambola na Yesu te eloko moko tokona histoire montée wana nyonso bozoyoka wana baobimisela bino babanda yango banda kala mais soki mvulusi kimbangu abikisaka na kombo ya Yesu mpo na nini bango soki baobikisa na kombo ya Yesu te fallait babikisaka parce que période ya mvulusi kimbangu bopital nyonso ekangamaki bato bakimi bopital nyonso ekangamaki lere koya alobi na yo obiki soki amoni moya ete mai ayebi soki olosokoka na mai wana obiki mais soki ezala bongo te mpo na nini botongi siko bopito nyonso bopito etondi partout poni botondi si bopito partout anta nzambe azali mpo nini nzambe yango abikisaka bato wana te bato na bango oyo baza na kati kuna bazobela bazotinda bango bakende bopital bandeko toyebi makambo mosusu tolobi yango ekozala somo tozolinga oloba yango te makambo mosusu parce que tolingi bandeko baza bandeko na biso bachange makambo eza ebele soki tolobi yango eza somo parce que toza na bapreuve nzambe obie nani azwi mutu azotinda ye susu na hôpital mutu asali 2 ans 3 ans bazwi batindi ye susu na hôpital bino mo bosala sikoyo conclusion na bino vérité sikoyo eza wapi donc yango nalobi na bino botika kolanda bato oyo bazoya na tele balati costume cravate akomi koloba badeforme histoire na ndenge nyonso balobaki na biso ke le 6 boye bato kotambola likolo ya mai bato balamuka bakotelema bato tomoni eloko te aliénation wana batia biso na mutu toza na mobikisi na biso kimbangu
mais bato alingi kombo ya Yesu. Yo lobi ke olanda papa Kimbangu. Boza bana ya papa Kimbangu. Mais Yesu ayeko sa ni na kati na bino. Po bengi mvulusi Kimbangu Nzambe elimo santo. Mais pona nini bozu susu Yesu botie na kati. Soki Yesu wana sikoyo na bakoko na biso kombo ya Yesu wana ebimela wapi euta wapi. Bola kisa biso kombo ya Yesu wana ebimela wapi euta wapi. Bola kisa biso yango. Na bakoko na biso descendance moko ezate ya kombo ya Yesu banini tu. Bandeko tokomi na tangu botika kokosa bana ya Kongo pe bana ya Kongo botika kolanda bato bazokosa bino. Boyeba ke biso bolamu na biso nzela na biso ezali mvulusi Kimbangu. Ezaka moko wana mvulusi Kimbangu. Kongo wana ekotelema kaka na kombo na mai ya mvulusi Kimbangu aloba. Na mususu te. Ekotelema kaka na kombo na mai ya mvulusi Kimbangu alobaki. Toza ba yindo tozonge la culture na biso. Toza ba Kongo bana ya Nzambe ba konzi ya mukili oyo ba yaya ya mukili o Nzamba salaki to lakisa mukili. Tozonge la maya mvulusi Kimbangu bandeko wana nde toko bika lobiko la biso eza na maboko na ye yango na ngina tangela bino awa balobi nini entretien de Tata Kimbangu avec le prêtre de Kisantu le 17 août 1922 dans la prison d'Elisabethville. Entretien de Tata Kimbangu avec le prêtre de Kisantu le 17 août 1922 dans la prison d'Elisabethville, Yangoyo. Ezali na Kikongo, ezali pe makamvulusi Kimbangu alobaki, original na otoza nango. Yanto lobako moni mukili, Nzamba za Nzambe, même bobombi ndenge nini. Biloko mususu oyo, bobomba, o babomba, même ba mindele, ba belge, babomba, kasi ke biso toza nango te, toza nango lelo. Botu na siko tozwila ngo wapi ebimela ndenge nini munene ya Nzambe yango wana. Donc balabaka vérité eyaka na escalier lokuté eyaka na ascenseur mais vérité suka kaka kokoma boyoka ndenge mvulusi Kimbangu alobaki mwandambo awa ainsi Kimbangu de dire nazuka na katikati les déterminations divines sont les suivants. D'abord, le territoire Congo accédera à son indépendance. Le roi de Belge ou le prince entrera en prison et sortira par la grâce de Tata Nzambe Mpuntulende. Nasi boyebi ke bakangaka roi ya Belge bazaka na conflit na Allemagne bataka la prison sa mai bayebaki ndenge ba Belge babenga kosala te mais mvulusi Kimbangu akineki na prison à côté na prison Simbie bayeko se retrouver na palais royal. Na yebite so mutu oyo bino boyebi asala makambo bongo na mukili na yebite. Et la première indépendance ne sera obtenue que par la grâce de Tata Nzambe Mpuntulendo. Donc, na makambo mvulusi Kimbangu botikala koyoka kombo ya Yesu te alobake nazo sala bwina kombo ya Yesu et salama jamais batata ya ba Kongo ya kala bazali na yoka bango batata ya ba Kongo bamsu ba uto kufa po kusiba sai quelque baloba kombo ya Yesu te ke mvulusi mazo bikisa muto kombo ya Yesu. À part bato bazlata kawana o bakotisa bango idéologie wana bamsu bakanga bango tie ko kufa bakanye comme prisonnier pour lobate à part bango pour changer bango maloba mais par o bazana ba Congo central wana bazala ka banzela wana jamais ba mama musu ba kufi na webisa bino vérité entre lobito bi makambo ebele ba mama musu ba kufi tie ko kufa akuki ko soana batute même na bande ko na iba ko soana bango te. Pour bakanga bango aloba vérité. Pour ebi ke loka ko mukola ko loba moi vérité. Donc voilà. La première indépendance sera obtenue que par la grâce de Tata Nzambe Mpuntulendo. Les fils du Congo chasseront les blancs de leur terre. Beaucoup de miracles se feront voir. Les blancs trembleront lors de la demande de la première indépendance. Multiples tergiversations s'en suivront.
Mais ceux qui ont été choisis pour cette mission remporteront la victoire, étant revêtus du pouvoir de Tata Nzamba Mpuntulendo. Ce sont là les déterminations de Nzamba Mpuntulendo. Le fils du Congo sera le guide lors de la première indépendance et il sera revêtu de l'autorité de PV dans son cœur. Il sera l'élite de Tata Nzamba Mpuntulendo et aussi le conducteur de la guerre parce que l'ennemi Satan fera son instruction parmi les chefs congolais. À cause de cela, la gouvernance sera prise par un étranger. Il fera partie de ceux qui arriveront aux affaires. Son règne sera aussi celui des étrangers. Ce chef oubliera les clans des descendants Congo. Son règne sera marqué par un caractère autocratique et sera rempli de beaucoup d'orgueil. Il régnera plusieurs années et fera autant de législatures. Avec le changement inoubliable des systèmes de valeurs, voir le nom du pays sera changé. Voir le nom du pays sera changé. Yango bandeko na ngai nazoba ba combattant na biso. Il faut que yoka le baninga bazoloba. Bosala ka makambo pona mutu makasi te. Kombo ya Zaire eza kombo ya mboka na biso te. Nzambe oya sala mokili na ye kombo na Tata Congo. Yango yoka a Congo mungali. Kombo na Tata Congo. Donc Zaire eza ya biso te. Zaire kota le ba mindele ba kota kana Congo. Le ba yaka bazotulu ba koko na biso bazotulu bokatisi Nzadi. Bango sikoyo yango ba tchaka parti ya Nzadi wana bango ba tie Zaire. La portugais ba tchaka yango. Donc eza kombo na biso te oyo bozoki no manifester nango bozo no sala ba mouvement na bino na kombo ba Zaire wana ba drapeau ba Zaire eza ya biso te. Yango bozo mona ba makambo ekomi ko ya komba na biso bino komba se kweye. Parce que l'air boboy ozongela makambo ba recommandation ya Mvuluski Mbangu babando kangabino bozo asu na puissance te na kombo bozo sala. Et si vous avez des politiciens, beaucoup de politique, beaucoup de combat, parce que vous avez des sala ngote. Parce que combat on est allé et bandi le lote, bien bandi ngote. Combat na batu bundela yango bakata bango maboko batumba bango, bakanga bango ba prison à 30 ans, ba voulu kimba ba maman qui pas vite ba tata macho ba tata, ba maman mafuta, ba maman qui pas vite. Ba boma ba koko de millions pour na combat ya Congo et bandi le lote. Donc yo oye en tant que combattant ça m'a bêté mais landan zele ya ba koko na yo. Landan zele ya Mvuluski Mbangu. Soki olandi yango te tika parce que okuta na ba problème. Ndenge momoni wana ze bandel. Et bandel pourquoi parce que to comme la ligne droite. Soki boni ko se conformer te bando kangabino, bo so problème ebele ba so se retrouver même na kin, ba se retrouver na ba prison ba nini tout. Donc bo zonga na nzela so boni ko salela Congo. Ngo nzela wezali nzela Kimbangu. Kimbangu nde nzela. Yezu na Congo aza na parti te. Yezu na Congo aza na sika te. Congo eza ya Kimbangu. Mukili eza ya Kimbangu. Mukili ezali ya Kimbangu. Mukili eza lupango ya Kimbangu. Afrique ezali ndako ya Kimbangu. Congo ezali chambre ya Kimbangu. Donc botika oyo bozo sala wana parce que écoutez bino cher. Wana eza conseil to pesa bino. Ou bien bossa la politique na bino ndenge bozo sala wana yo aboutir de l'autre côté, mais botika ko sala combat wana na ko utiliser combo ya Yezu ya ko sala boy ya ko longola ba valeur ya mboka na biso ya Kimbangu boko ke l'autre côté. Bande ko bolek ça air pour rien. Tozo ba bino oyo ko zala mato ya ko yoka ayoka. Ya ba lobi va changer, même le pays sera changé. Le nom du pays a continué. Il n'acceptera jamais de quitter le trône. Boumounaki, président Nabiso, mais la fin sera dans la souffrance, certainement dans le malheur et dans la honte. Le pays sera délabré, déstructuré en tout point de vue. Kimbangu alobaki nyoso. Mvuluski Mbangu alobaki nyoso. Pays aux a délabré, déstructuré. Donc et l'eau comme alungé aux a né bon on a Congo les lois bateaux liés na fulu, bateaux liés la maille car bateaux sokola maille à toilette,
tala ndenge Congolais komi parce que azo kumiyeba te ndenge na ba mutu liboma ayebite ka kosa koma liboma azo yeba na yango te ndenge ba Congolais ba komi botala ba ndeko biso ne bazo vivre oui faut il a pas parce que la difficulté ba communauté envoûtée bazo ba victime mais botala ndenge bazo vivre botala. La souffrance et la misère s'intensifieront et le peuple invoquera le nom de Tata Nzambe Mpungutulendo. Donc, au moins, ma passion, Emmanuel Kakamakasi, nato komi na suka passion bozomona na Congo te. Yo mama, yo tata, yo mutu musano kotindela ba pasteur mbongo. Po basala kama be, kotindela ba marabu wa mbongo po basala kama be. Yeba yango tu participes na souffrance ya peuple Congo. Tu seras puni. Oko payer yango. Bino bozotinda ba marabu wana mbongo. Ba pasteur wana. O bazo boma bana ya Congo na kombo ya Yesu. Na kombo ya Yahweh. Bino bozotinda ba mbongo. Bozo participer na malheur ya peuple Congo. Yango balobi awa. Yebaka ke tu vas payer ça d'une façon ou d'une autre. Oko futa yango. Tozolo bana bino to bo sala tension na biloko wana. Bozo yokate. Baba il faut jamais encourager le mal. Batu wana baza batu ya Nzambe te ba pasteur ba prophète et si balakisa bino na misala na bango ba yebaka mutu na misala na ye ba yebaka onzete na mbuma na yango ba pasteur balakisi bino ke baza na bango basali ya Nzambe te bakina kolala basi ba no sala makambo koyiba ba mbongo ko sala makambo po balakisa bino ke boya awa te parce que toza na biso basali ya Nzambe te mais yo mama yo papa oliko yoka te tu participes na malheur ya Congo zala si okofuta yango Zala sir nango. Les guerres se ranimeront, toujours mon nango, mais il se maintiendra sur le trône. Les richesses du Congo reviendront aux étrangers. Ils joueront avec l'argent du trésor public selon leurs désirs. Bomoni binomoko. Bomoni eloko ni bomona lelo. Batu bakabola ba carte ya trésor public. Batu bakabola ba carte ya trésor public. Donc bakoma kozwa ba mbongo ya trésor public bakoma kokabola nango mosusu na 3 cartes akabola on a basini ya ba makangu banu ya mike ya tate ya 70 ans 60 ans nini azu ya pesa on a bana na ye et ya bala basu ya ba 20 ans ba 18 ans ba ujana ndenge bango ba benga bango bazoka mbongo ya trésor public mais peuple enseignant baza payé te soldats baza payé te ba fonctionnaire baza payé te mais lelo tozo ba yiba komba batwana est-ce que si boyoki bakangi mwe mutu moko est-ce que boyoki yango bakangi mutu moko na makambo wana omwende mboka ikomi donc bato bozo kumbisa wana oh béton oh moellon oh boye china rambo batu wana baza batu neti yo lisusu te il faut beaucoup comprendre ango. Ils ont des yeux pour voir, ils ne voient pas. Ils ont les oreilles pour entendre, ils n'entendent plus. Il faut comprendre le Kowana Bandeko. Bakozunga simate, puis bakosala sous le côté. Parce que, et si basala mabe koleka, baleksa ligne rouge. Donc yom tozo lande, yom tozo souffrir, yom tozo lande, yom tozo ambano. Yam bozo mona batunyo sozo que nous appuyer batuana bazo kumbisa batuana bozo batuana bazo kufa bazo suka na malheur na bapasi parce que batuana ba yebani bango na bango le yozo que no finga mutuana longwa na pouvoir yozo que no finga ye mais yo kasi mu continuer azawana zo sepela te parce que ça deal na bango ba yo kana yozo que no finga muto ya tie na pouvoir muto ya pesi na pouvoir muto azo simba ye buye bato bazo simba ye bilo bozo que no finga ye bozo que no finga bango mais a sepela te. Avant, vous êtes en danger. Vous avez ce pouvoir. Et là, il faut comprendre. Vous avez quand même à réfléchir. Yo longwa na poto longwa soki wapi yango kei omo finga kabila omo finga banani boyebite ke bango basimbi pouvoir wana mutu wana soka za wana po bango basimbi pouvoir wana yesu ko finga eme ya ko mona nete pouvoir ne bilo bozo tshanga na danger yo lokwa za mayele mingi to zo mona ka na zo kumbisa epo na tikala wana po edenga yo pesa na soki nini orke akuboma yo akusalo mabe parce que y a des secrets za wana kati donc bokeba bande ko na ngai makambo zo ko no sala bozala mayele bozala mayele to comme na tango ya suka batu mingi bakokufa na esika na bango bakufa te pona buzoba
Les travailleurs seront mal payés, les travailleurs seront mal rémunérés. De telle manière, les vols atteindront les propositions inouïes. De telle manière, les vols atteindront une proposition inouïe. Bon, mon roulage. Même à l'obina bango, ba matinée na bango ba sala bati bango na nini na caserne ba l'obina bango ba policier ba soldat. Mais bozo mona na nzela. À matin na voiture, na taxi, il y a chauffeur. Même il y a moi si roulage à matin bazo il a volant. Azo banga te kutu, ne ba temple la mingi bako accident ko salama. Ya zo banga te. Ya za na besoin ka voiture te ba pesa mbongo. Donc vol ya ndongo wana. Na kine comme ba barrage ba taxi bis bozo ka ne bazo lela. Kende na commune, on a joué mukanda, mbongo. Parquet au kofunda mutasali yo mabebe ayibi yo bia betaki yo, ba kosenga yo mbongo liboso. Donc moi ko porter plainte zate, batu mingi ba beti ye, bi ba sali ye mabe, moi qui na parquet zate parce que zangi $20, $15, $10 ya ofuta na parquet. Botala na mboka ndenge zo tambola. Mvuluza loba nyoso. Ya na zo bana bino, le to loba na bino makambo yo ba mama ba tata, est-ce que boyoka kabiso? Est-ce que vous comprenez est-ce que tu le lingala ou bien tu le français ou bien tu le chinois? Il y en a qui comprennent raté. Il y en a qui découpé, oh, ils ont des missions, oh, ils ont sala, des missions, tout ça, on a passé. Bandeko, ils ont ngopé, ils ont appelé à bolingouane, ils partagent à yango. Vous partagez, bandeko, ils s'abonner, ils ont des missions, ils ont quand même boigna, ils ont un peu savoir. Et vous bomba pour la binesa malamouté, peut-être que bandeko, ils vont changer, pour la yus mission, on vend dans le moko. Voilà pourquoi le problème est allé en voilà. Donc, ça la monté. Beaucoup d'assemblées religieuses oublieront le nom de Tatanza Mpuntulendo. Ils vont œuvrer pour Satan au nom de Jésus-Christ. Beaucoup d'assemblées religieuses oublieront le nom de Tatanza Mpuntulendo. Ils vont œuvrer pour Satan au nom de Jésus-Christ. Yango Yobandeko. Ngaïté. Eza ngaïté, mvuluzi kimbangu mtalobi yango. Soki mvuluzi kimbangu, Yesu mtatinda ki siko alobi pona nini alobi. Au nom de Satan, au nom de Jésus-Christ, ils vont œuvrer pour Satan au nom de Jésus-Christ. Siko bo tuna bato kimbangiste, oyo bazoleka na ba YouTube wana, so ba makambo te bazana ngo. Yana ba kimbangiste mingi bazawana. Bazaliti na lobaka la pesa exemple zaiti mvuma ya kokoti bia ya manga ba vanda kana likolo mais noix oza na kati ya noix ba yebi na bango ngote. Donc voilà. Na omuna matanga mvula bandeko na sisa noki. Les instructeurs seront détériorés, les infrastructures seront détériorées en même temps que les compagnies. Tout sera déstructuré. L'argent connaîtra une forte dépréciation. Mais par la grâce de Tatanza Mpuntulendo, l'alimentation sera quelque peu fournie de manière quelque peu satisfaisante. Mes paroles ne passeront point sans que ces choses ne soient concrétisées. Moi, je partirai vers un pays lointain. Ensuite, je reviendrai au Congo. Les Blancs vont chercher à me tuer, mais ils ne réussiront point. Boyo Kiango, où est la vérité? Il y a Mvulus Kimbangu, Nzambe, Nabiso, Yemutu, Alobaki Yango. Yemutu, Alobaki Makambo, Oyo. Boyo Kibino Moko, Batwa Rosambela, na kombo ya Yesu, ya Satan, babengi Yesu Christo. Ngati mnalobiango. Donc bandeko boyo kama kamtolo bangalelo ba mama batata parce que to komi na tango ya suka. To komi na tango ya suka ligne droite. Balobaka soko kufi même ba ko yembela yo même ba sali dini eloko za susute. Yango sala repentance zonga na bonzambe na yo, zonga na culture na yo. Longwa na pa yo ba kosela biso parce que oyebi déjà vérité parce que ozoyo ka yango. Fongola matoyi na yo, fongola misu na yo. Botika kozala neti bambisi oyo alanda pa imai ezochola kaka. Botika kolala kolamukeza bitidi te bandeko. Jo mususu kolala olamuki te. Bozomona yango. Botala siko Covid na France. Babi batu sowazo wa vaccin. Siko Yesu na bina osala nini?
Comme tout n'a pas vaccin de tout ça. Voilà. C'est ça, Bandeko. Donc, tout le monde a landa, makamtozo sala. Yangwana, na moni mvule comme il y a place dans zo sala là, émission pas na ko vendre pour nous tranquille. Na ko lobana bino témoignage oyo Bandeko pour la silisa. Na lobaka na bino na leka pa papa Sayala na lobaka boke bala caméra, l'air wana na eba kutu caméra taza homme politique boke bala mutu moko kombo caméra. So boke pa papa Jaco Sayala, émission na sala kuna ayebi yango. Mokolo yango vuluzi kimbangu na amemanga place moko mboka moko munene ezalaka na mabele kaka mabele me ya nzela ya minene balu banda kuvume zaka mingi te zaka banda kumoko mike amemanga kuna to nazo tambola na nzela nazo mona zo na nzela na minene ti ba boulevard me ya mabele na yo kutana na ba mama mibale balata maputa baleki na liboso na ngai ngasko na ye na tuni bango na bien zoluka place boye babila nga continuer tout droit nzela ozomona tout droit donc nzela ko mulai milai bozo ozomona place ya okati ezagite na komi ko kende papa na komi na 4 nzela na mona sikoyo mutu moko bimeli ngai alati couper ba soda onatra oya kaki o mona ba soda onatra ba couper ya kaki wana alati couper ya mulai chemise ya maboche moko milai ya kaki wana alati ba chaussette na sapato ndeka bozomona ba soda oya kala ba colonisateur na chose olata na ekoti alati bongo aye abimeli ngali boso a se présenter ngai kimbangu 3 fois aloba nga bongo 3 fois bande ko ngai ozono nazo bana bino ya ba vérité la inga koloba ba témoignage vraiment te mais nazolo ba yango parce que to komi na tangu ya suka boye bande makambo zo kende papa kimbangu ayebisi ngai toke place wana tovanda toye tomoni mabanga mibale ya minene moko espèce ba face ye ake avandi nga na ye na vandi siko nga moni mutu moko na yebi na bengi ye ayeki mwa mulayi boye na bengi na bi yaka tala tata kimbangu yo ya ye mvuluzi kimbangu azotala kaka l'air ye mutu wana ye aye avandi boye pa namona kaka mutu yango pongi moko juye ya makasi mutu nga na bengaki pongi ya makasi azo ronfler siko nga totika na papa kimbangu na tata kimbangu boye tata kimbangu ozo kangai témoignage oyo nazoloba ozo kangai parce que bana ya Congo balingi koyoka te le tozo bala bango balingi koyoka te nzela eza yo nazo pesa témoignage oyo tata kimbangu po bana ya Congo bayeba oyo lobaki eza bosolo pe yango tezo kokisama po to komi makambo nyonso ezo sila ezo changer Congo ezonga na esika na yango tata na ngai mvuluzi na ngai nzambe na ngai nazolo bango na bana ya Congo bayeba témoignage oyo olakisa biso bana na yo tovandi na ye face à face abandi koloba na ngai alobi na ngai tosole makambo ebele mais après ça koloba na ngai alobi nazopesa yo okende kokutana na bato mibale oyo justement esalama nete place oyo na vandi ndenge nazali boyebo so botali nzete awa nzete moko eza en face awa pembeni awa alakisi nga na nzete wana alobi tala kuna natali boye namoni mwasi na mobali mwasi yango azalaki nzoto mike mwa pembe na mobali ayebisi ngai mwasi wana kombo na ye boye mobali kombo na ye kamere ye azango bakamere mwasi pa apesa nga kombo me na bosanaki ayebi bazalaka na Gombe baza mwasi na mobali te malakisi ngai bango mibale babi azalaka na Gombe alobi na ngai boye makambo bakosala na mboka wana eozala makambo ya malamu te yango foki ono okutana bango abimisi carnet moko ya jaune naza nango ate carnet yango ba carnet ya jaune ezaki molayi boye ba feuille ya jaune ya milayi boye abimisi yango mponga na tuni me papa tata kimbangu ngala oyebi bango te na okende kuna ndenge nini abimisi yango abi nazokomela yo okende okutana na bango oloba na bango akomela ngai pe apesa ngai bandeko na ngai oyo nazoba na bino eza réalité oyo ngai tata kimbangu aya kolakisa ngai tovanda boye papa
pour Mvulus Kimbangu akende na ye. Namona kaka ndeko azalaki wana pe alamuki. Sikoyo na bosana kombo ya mama. Nakanga quand même ya mama na bosana. Mais avec le temps, nga ezaka toujours bongo. Avec le temps, je comprends la manière que et comme il y a l'angai, n'a pas mon accueil, ils ont maman na biso, au bazaki na ba place à mukonzi, ils a yé. Oh lelo azola ki sabatuke ya komi. Malamu, l'air bazaka na pouvoir. Yé azaka malamu te azaki ko la pondi ya yebakate, lelo akoy malamu, mais malamu na ezalika ya ko sali sa ba comédien. Malamu na yeba bosani na mbongo bazwi na mboka bayibi na mboka batiki ba mama yemo batiki makambo nyonso batiki makambo nyonso salité batu azukufa nzala ba former ba société bazwi biloko ba miti o basombaka na ba prix mo muke bango basali ba société multipliant par 10 ba prix pa mo sa ba Congo pasi mbaka Mvulus Kimbangu alakisa kingai yango wana ke ba osala mabe papa Kamere azofuta oyo ye asala azofuta oyo ye asala kaka ye muta mema makambo lelo tozala susu na bitumbo bana ya Congo babundaki po balongola muto ya kende wana yesu ko yazwi na dilu wana ye muta mema oyo azali lelo na kimokonzi ye muta mema ye po bayokana po azwa président bongo ye pa koyamba la sima le fait que ya sala ki yango balobaka oyo nzamba la kisi ezaka condamné ndenge Mvulus Kimbangu alakisaka ngai yango bomoni papa Kamere e condamné ye likambo wana poto mabele ya Congo kolingana su mabete e condamné ye yango aktie na prison mutakangisa Kamere za Félix te mutakangisa Kamere za makambo ye moko Kamere asala azufuta yango c'est comme lelo ndenge na zoloba mama Olive esi boyoki donc on yo sa osala wana banda osala za na propagande na ye donc Paul ba yebi ke ba yiba ba sala nyonso ba yebi ke lelo so ba kele ba pays mususu ba bimine Europe bani ba okanga ba botola ba mbongo ba osala boye e ba kosamba aba yebi yango malamu na entourage na ye mobile ne ba yebi yango malamu ndenge baza wana po ba se couvrir ba linga ba zaka na Congo ba zaka ka bongo yelo mona ba critiquer même Félix te parce que ba yebani dili ba sala ke ye mobali amona ke lokolo ba yina bango na ndenge ko sakana tina batu na ye ba osala bango donc moi bazonga sous la pouvoir aux la passe na peuple na biso to yebite pour peuple congolais peut azaba tuneti wa loka bango mais intérêt mu ba pesa moi si a poser candidature ya boyoki yango bino mosi bo ndiko yoka yango même président alobi yango clair que ngai so na tiki pouvoir na préférer moi ça doit pouvoir bazo préparer bino sur le plan mental bani ko bimisa muke muke mikolo nyonso bozo yoka makamzo mapona mama wana donc zaki mama oyo Mvulus Kimbangu alakisa ngana papa Kamere mais bandeko vidéo to sali yango justement po boyebisa bato bosola ba mama wana bino ba comédien so ba nani boyebisa ye a osete a yoka soki a osé sort ya Kamere za muke oya ye kozala pire a osete boyebisa mama wana a osete sort ya Kamere kozala muke oya ye kozala pire lisusu po Congo comme na tango moko oyo ligne droite wana et comme na tango ya kokomba ba salité nyonso oyo nyonso basimi makile ya Congo ya bana ya Congo bayeba ke mbano na bango yona biso bino ba papa ba mama bino boza awa na poto biso toza na poto awa botika kolanda batoyo bazoya oyo bazoya kosala bakisi wana oyo bazoya kosenga bino botinda bango ba prophète wana ba pasteur wana oyo bazolekala ba télé po papa Tshikeva alobi likambo ya solo azolakisa bana ya Congo bosolo ye alekaka aya koloba ke botindela ngai mbongo mpona kokangisa papa Tshikeva botala nanu ba pasteur na bino wana kaka kosenga mbongo ba solution ni bapesa bino toloba na bino yesu azali égrégore c'est quelque ezali nini moko puissance moko fabriqué égrégore o bokura en égrégore yango réaction ngo ezaka bongo bana bokoma croire nango esala nini na Congo échanger nini est-ce que
positif na négatif ni l'équipe. Bon, mon inconvénient ça à 90%. Pour la nini parce que nous allons les alliés, liwa, maladie, passe, yam te tondi la Congo. Bozumbo ka beaucoup teka yango. Bosangi sur l'église de beaucoup teka mboka. Botondi sur la stade. Banda bosala yango lelo. Est-ce que vous savez là? Changement ni ne compte ya malamu bien mabe. Donc bande konangai ba maman ba tata bo comprendre makamozo le kana Congo ça problème spirituel. Tu ne peux pas témoignage on a principe et ça la répétition parce que c'est na loba yango. Mais mikoleko ya na lopesa lisusu na kolakisa bino mbongo oyo balakisa ngai ya Congo oyo kolia malobi na Congo mbongo na kolakisa bino yango. Po ba yaki kolakisa ngai yango na yebi yango na ndena zela nzomona yango. Ndenge ba pesa pouvoir bozwa yango bosalela yango na nuté. Oyo za ba réalité na zo bana bino eza lokuta te. Bonzambe ya Congo eza réalité, nzamba mpulukulu na za réalité, aza vérité. Voulez ce qui m'a c'est la vérité. Nzela ya vérité yango wana. Bandeko na ngai, ba mama na ngai, ba tata na ngai, yango to zonga na bonzambe na biso. To longwa na ba mascarade ba yela biso. Na lokuta ba yela biso. Bolanda papa lema te ke papa lema azaka papa lema azolo bana yeka kazo kumbisa bandini. Mais vérité yango wana. Na ba me bandeko na ngai. Yango yo. Yango to zolo makabozo landa te. Un jour bokolanda biso. Boko ya ko luka biso la banda ko boko luka biso. Mais toza suna terre yamba bino te parce que toza na misala mususu. Boy oyo na lobi na bino bokanga ngo lelo. Parce que lelo le to zolo ba, bo mo na biso neti ba zoba, bo mo na biso neti ba to zo kosa neti so ba nini. Or que c'est la réalité. Au fond de l'ensemble la yeso que l'ensemble la nani ozoteka bana na yo ozoteka ndaku na yo ozoteka makambo nyonso. Yana batu nyonso na poto bakoma eti liboma basi bakoma eti maboma. Mibali bakoma eti balado. Batata binene musala moko la bilamba, ba mama ko bina na ba YouTube. Liboma. Pona nini po boniko yoka te. Bonzambe wasakana na ngote spiritualité soko zangi yango ezali wa. Culture soko zangi yango ezali wa. Soko zangi culture na yo eza neti oza ya kopunga oza na liwa. Donc bandeko tokomi na tangu bozonga na bonzambe ya solo. Nzela na biso ezaka moko mvulus kembango. C'est lui le chemin. Ndebo le chemin de la vie. Yende mususu te na mukili yo moyindo oza na tangu toza la musulman. Yo za tango to za chrétien ezalité batu wana banzambe bo sambela kana bango basala mukile za lelo ndenge ezali ya mabeboye na oyebisa bino mikoleko ya yana bibo s'abonner parce que ce que tu ba vérité mikoleko ya to kolakisa bino pona nini mukile ezali lelo boye bo mona ke banzambe wana o bino bo belelaka eza ba bizima nani tu bo belelaka bango basala po mukile za ya kobeba lelo boye. Tongolo balabino tongolo laksabino ndela laksabino qui est Jésus na pisa bino ba chapitre jour wana na vidéo ele kai botala ba vidéo ele kai na lobaki yango avant dernière vidéo na lobaki yango to bana siko ko bino ba vérité ya makambo wana nyonso tout poto biso to ba vérité oya za mato ya yoka oya za motema ngondimandima o pa lingi na eta fa na ye eza problème na biso te. Moi je fais mon boulot, il y a éveil, il y a Congo, il y a bana, il y a Congo, il y a peuple Congo. Yangwana muto ya ba misu bazali wana musala ko finga ko sala ko problème ezate. Mais balbaka dernier coup de sifflet. Yam te okata makambo. Mais ndenge tozo monela ezakala te. Sifflet ezo betama. Bongo oya ofinga ndenge ofingaka. Oya okosa ndenge okosaka. Donc bandeko bolamuka boza bandeko na biso bo s'abonner bo tindela bandeko pa bazali ba s'abonner bazwa vérité ba yeba boyebi ba yeba savoir na connaissance c'est la meilleure délivrance aussi ezalaka te ezaka wana délivrance aussi c'est zate eza connaissance na savoir on te délivraka neba o ba sisi kindoki pa mwana boye ba sisi boye esilaka nango te. Oh, nous avons simba bakisa boma batu.
azalaka atika na yete azali na yeka kuna le diable est risé Satan aza risé azosalela na yeka ka mukolo na ye wana bino nde boyebi te yamba kosaka bino donc bolongo na wanzela wana oyo eza ba vérité tozoba na bino bokoyoka ba vérité bo s'abonner bo partager vidéo oyo to bandeko pe bazwa mayele parce que mukile zo beba kolinga kaka ti yo za malamu soko zaka malamu ça ne suffit pas c'est l'union qui fait la force. Donc voilà bandeko na pesi bino mbote tozala ensemble na musalo tozo sala mayele na yo eza nécessaire pour ngai yanga eza nécessaire pour na yo to simba na nzela na biso na bonzambe na biso ya bolingo o ba bengi kintwadi na kombo ya mvuluske mbangu matondo mingi na bino nyonso boza malamu pa bozali to kutani mbala ya sima matondo